moment na bino ya Lusambo partout Zolanda biso oza en direct ya radio télévision voici l'homme tika kolo Yesu Kristo ipa yo Zolanda biso Kinshasa Brazzaville kolo Yesu Kristo aleka kopambola yo betela Jésus Christ maboko a bien bipa yo zali betela Jésus Christ maboko a bien Yahweh Nzambe amona le groupe d'intercession biso ezalo ce qui déjà nzembo ngonga et petit ezali temps ya ki o se concentrer oui à côté le mat déjà ce que zakia kolala zakia konimba azolo baki soit déjà attitude ya prière parce que bilombe na losambo na minute déjà et si tozu position et si tozu terrain Zambe na lola pambola yo. Amen. Yesu Kristo amona yo. Amen. Bandela kopesa nga amen bien. Amen. Ok zala na courage ndeko na ngai zala na courage ata tukomi suka mbula mais lokola nena no silite yeba ke Nzambe aza capable akoselo likamu. Aza lisu na makoki ya koselo ki obala, ya koselo ki obika, ya koselo ki makamne koma kotambola. Yawe Nzambe amona yo. Amen. Ok, tongi kobanda lo sambo isiko zali telema likolo papa la musa mama la musa bande kobana balala ki yebisa bango ke babuki bikeko babandi lo sambo na ce format bien aimé que toza vraiment na communiquer kitoko ya kopesa yo toza na kati ya service wana ezobanda lisusu pona ba célibataire. Les célibataires, tu vas déjà depuis lundi la nuit, tu as encore 10 semaines, tu as clôture le 18 samedi, donc le 18, tu as clôturé service à célibataire à partir il y a donc tu as la prière de 14 plutôt, 19h. Ce qui est aussi ici, il y a célibataire samedi wana. Tu peux clôturer service nabiso sur la sémence wana et que la prière des familles et que la dimanche le 19 de 15h à 20h wana ezaki ba communiquer très important discipline pour le service na semaine on a péchoté maintenant qu'on peut prière nabiso betela Jésus Christ maboko bientôt ba la prière Sambe amona yo muntozo sambela na biso pe ozali toujours branché, ozali toujours fidèle na ba prière au bien-aimé. Na so biso ke vi na yo kotika na bongo te. Ata lelo makambo esimbi te. Lobi kuna, tolobi okuna. Yeba ke Nzambe otoza na ye akufa pe asekwa. Aza na bomoi, aza oyo wapi azoyoka losambo ya batu pe asalaka. Nzambe otozoluka nuit et jour. Un jour, akosala ke kobota na yo, we kangama efongwama. Akosala ke un jour, o wapi, osala ki osanga tina, bato baseka ki yo nde ba bakobetelo maboko. Nzambo tozo salela, sala neka toujours fidèle. Kaka na ba prière nenge tozo samela bo. Il y a des témoignages tozo yambande nuit et jour tozo yamba témoignages. Pour te dire que yo pe tôt ou tard balinga te, yo poko témoigner ça. Kolo somona déjà. Misu ya kokanga sala branché. Nangina de siko sali. O kende na no kopesa Nzambe merci. Kende na kopesa Nzambe merci ndeko. Lelo tozana bo moyesa pona grâce na ye. Lelo tozana bo moyi pona bonté na ye. Soki abatela kite. Mele to kominga na yo lelo te. Soki ayeba ki ko intervenir te tango saki malade. Tango saki na mbeto hôpital. Tangu mituke baluka ki de fois peut-être ozali na kati ya mutuka wana mais Nzambe wana batela kiyo bitumba telemaki mais toutefois bandaki kozwa solution na kati ya bitumba wana non eza na Nzambe moko asalaka makambo avant tobanda prier na biso j'aimerais que tokende na kopambola Nzambe kopesa merci bakombo na lokumu mpo na bonté na ye tosambeli Nzambe na kombo na Yesu Masiya Pamboli kombo na yo Nzambe na lola oya pesika makoki ya komona pokwa lelo mama na ye lombe
Donga, merci pour la bonne amour de Zanga, ce que nous avons fait dans Ngai. Na tombo de l'ombe, na peso merci, na peso le me boni na yo. Pambola mano zambe na nguya, pambola mano zambe na bombo. Yo ne l'ombe na Ngai, makas na Ngai sa yo sene. Yo te le kumbo songe pa na yo, mes orangolu na sina mis na yo. Koza la pami batbasa na bombo. Pambola mano yo l'ombe, pambola mano zambe mune. Yo ne l'ombe na Ngai. Wende makasilanga zambe zolo kumpora ngolu na zuna misna yo kumbama na yo lombe mbama na yo zambe na bombo kolo merci pora pema yo pesingai merci pora ngolu na zuna misna yo kozala pami batbata na bombo pambola mano lombe pambola mano zambe na bombo pora yende na zope masene pora yende na zara bombo yango na zara kodesa kelebe Yesu kotombola yo kotodeske songolo zara zambe mbama na yo mbama na bopesi na pema bopesi na bomo Jésus na tomboli Yesu na todeske songolo zara nzambe yende lombe na Ngai yende makasi na Ngai nobateli mana mosa yo nobundu bolonga bitu mbana ngeza yo Jésus tika na tombolo yo tika na tombolo Yesu na Ngai na besolo kumebongina yo nobundu bolonga bitu mbana ngasene yende eza na bombo papa pela yende na zopema Yesu yango nezolebe yo nazotombolo sene nazotereske songolo sana nsam yende lombe yende makasi na Ngai nsam pambola mana yokolo kumbama nganga nelonga bokonzi na pesolo kumusene na tereske songolo sana nsam yende lombe na Ngai yende makasi na Ngai sene merci pora ngolu na sina misna yo merci pora pema na bombo merci pora sante mala musam yende lombe na Ngai yende makasi na Ngai zambe nazareko de sako leve yo nazareko de sako tombolo sene tereske songolo sana nsam tomba mana yo papa pambola mana zambe na bombo sanga sante mala nazotombolo yo nazotereske songolo sana kole soputibolo na bitu mana Ngai nobateli mana musene tomba mana yo pambola mazambe mune pambola mazambe na bombo Yesu pona yende nazala bombo isene pona yende nazopema Yesu na Ngai ebele bazadu yembe ebele bazamalak ebele bazana bapriso eleki bango lelo kote Yesu na Ngai soki nga nazomona pokwa lelo eza bolingolo likolo na Ngai biblia ezolelete enyonso azala Zambe na lola pambola yo amen nalingi esika ozali ozala bien branché bien-aimé nalobi ke tokomi fin de l'année il faut bosser lisusu encore très dur parce que ntango oyebi même ata baathlète bato bakimaka bambangu soki batie kaka bapesi bango point de départ mbala moko bapesi bango ordre bakima na kobanda na ebandeli wana bakosala mo aventure mais soki kaka bakomi na ligne d'arrivée bamoni kaka bakomi pembeni donc mbala moko bapandi mbangu moko ya kete muntu awa kipe moninga te donc tokomi kokende déjà vers la fin de l'année yeba ke diable aza musika te il s'est concentré aussi na batu na ye pour détruire les enfants de Dieu biso pe il faut se concentrer côté tosali. C'est pour cela mikolo eza kola la ponité bango kuna bazo travailler biso pe tozo travailler il faut diable sentir na kana yeke awa pe bana na ensemble batelemi même ata na ndako wana faut tellement mikolo na kata prière c'est pour cela au monde même ata kobongisa na biso ba prière dimanche le 19 nous avons ma prière de famille partir à 15h tu 20h donc on zangate déjà bana kobongisa famille na yo papa maman bana donc bino nyonso ba 19 bozan mais le 19 dimanche yo vraiment na sengi na yo kozanga te parce que c'est la prière de famille mutu akufa na famille na bino asate so iba bonyisaki ke mutu abunga na kata famille mutu moko tabunga na kata famille ndenge zabo tokosambela liwe sokende tokosambela malade sokende tokosambela pe bokauti na ndako na bino il faut ekende zamba pambola yo tozoke sambela bien-aimé esi kozali osokende koyebisa nzambe tolema na kati ya ndako na biso sambe kota bitumba
kota komba oyo o bato ya molili esi batelemisi esi babongisi deja babongisaka deja bambula nyonso baretrache mutu moko na famille. Mais cette fois-ci ekosimba te. Amen. Cette fois-ci mutu akokufa aza te. Amen. Babongisai babibembe bango mo bakomema bibembe na bango na mokolo. Alléluia. Olo soit pas molo déjà. Amen. Tozobelela Jésus-Christ notre Dieu qui est un fait de Gora akita na kati ya ndako akita na kati ya libota na biso mupepe nyonso ya satana ezala nul et sans effet ya maladie ya liwa tobeleli Nzambe na kombo na Yesu Kristo. nasengi lisungi na yo likolo bomoi na ngai yaka Nzambe na bomoi yaka nganga lolonga mokonzi naza na posa na yo na ndako na ngai naza na posa na misala na ngai kolo ekosekura vi na ngai yakosekura banzala na ngai yakosekura misala na ngai na ndako na ngai kolo yakodepandele ngai liboso na banguna yakodepandele ngai liboso na bali na ngai ka bazoluka malala na ngai na esika mbula oyo obele basongoleli ngai na molele bazoluka mutu na ngai bazoluka esek na ngai bazoluka malala na ngai na esika mbula oyo yango nazobelela yo lombe nazobelela yo nganga lolonga kolo kopesa nzela te molili olonga ngai kopesa nzela te bali na ngai bazoluka nkolo yakodepandele ngai yakodepandele ngai liboso yakodepandele sala bitumba kaza pose ngai yaka Nzambe na bomo yaka nganga lolonga kolo nazara poso na bomo na ngai kolo kosika nganga moko te Yesu kosika nganga moko te na sika mbula o banguna bazoluka malala na ngai bazoluka shek na ngai bazoluka basukisa vi na ngai bazoluka balabisa mutu na ngai na se yango rezobela na sekuru na yo yaka Nzambe na bomo yaka nganga lolonga makombe zolobete sama vous ne pouvez rien yango nazosenga intervention na mokonzi nazosenga intervention na bobo na ngai na libota na ngai na ndako na ngai na misala na ngai kolo kotika biso boko te Yesu kotika biso te totelenga na Yawe kotika te baina biso bobeta maboko kotika te misala bango kokisama kolo ekodepandre ngai yakopeselonga Nzambe bosala baproje na bango bosala bitumba na bango kolo yaka papa yaka Nzambe moro yaka Nzambe na bomo yaka Nzambe munene yaka mobundi bolonga bitumba na bana batokolo yakodepandre ngai otre bainesi bazoluka malala na ngai yakodepandre ngai bosala bainesi bazoluka eshek na ngai yakelombe naza na posolo yosele yakotelema na mozindo bitumba na ngai yakokota bitumba na ngai ikolo yakodepandre ngai liboso na banguna yakodepandre ngai liboso na baina ngai yakokota bitumba na ngai yawe yakokota bitumba na ngai ikolo na bomo bundelanga na longa Yesu bundelanga na longa Nzambe na bomo baba zoluka malala na ngai na sika mbula o Yesu yo moko sa charge na bango osokipe na mutu nyonso bazoluka malala na ngai osokipe na mutu nyonso azoluka esheke na ngai na sika mbula oyo miso na bango kokisama te sene baproje na bango koma na sika te Nzambe na bomo yaka elombe yaka Nzambe na bomo pesange elonga sene bosolo banguna esangelonga sene bosolo bakople baproje na bango yaka Nzambe na bomo elombe na beleli yo elombe bundelanga na longa yawe beta bitumba na ngai tele mwana musuba bitumba na ngai sene baina na ngai balonga te baina na ngai bakufa soni Yesu bundelanga na longa sene bundelanga na longa Nzambe na bomo na senga intervention na yo na senga lisungi na yo na sukambula oyo kolo yakodepandre ngai yakopeselonga liboso na banguna liboso na baina ngai Nzambe beta bitumba na ngai Nzambe na bomo beta bitumba na ngai Nzambe na nguya balonga ngai telombe kolemba te bien-aimé telema likolo Nzambe apambola yo betela Jésus maboko ya bien oza na kati ya chambre na yo oza na kati ya salon nayebi te position osali na minute oyo je te dis que Jésus-Christ est là ici kosa Yesu asali toza na kati ya service na biso toujours thème nango ya la semence nde tozosambela na minute oyo papa tangela biso na Genèse à partir chapitre 1 28e verset lobini toke na lombango
Dieu les bénit Zamba pamboli bango. et Dieu leur dit. Pensamba yebisi bango. Donc Zamba so pambola banani. Apamboli Adam, apamboli pe Ève. Soyez féconds Alobi na bango, soyez féconds. Donc c'est-à-dire babota. Babota. multipliez, Donc batondisa. Bakome belé. remplissez la terre. Batondisa mokili. Donc elingi koloba nini ya bandeko na ngai. Que Zamba zokela deux personnes. Asobisa bango bobota botondisa mokili. Donc c'est-à-dire Zambé akeli kaka deux personnes. Ba onyo surtout ba yekoya na sima ba botamika na union ya papa na maman. Donc ba uti na semence ya deux personnes. Donc l'union de pesi muto azali. Donc biso nyo sonenge to zabo to uti na origine na semence moko. L'union ya papa na maman. Ne ba bimisi mutu moko. Pe semence déterminaka espèce. Ils ont déterminé que Mouto ya outi na baboti tel et outi na batutel. Donc c'était pour yeba que mange bimi na c'était tel pour yeba que mange botami na nini na mangier. Donc jamais ba kolon avocat et bimisa manga. Amen. Avocat ko bimisa ka avocat. Donc c'est-à-dire ta balona qui semence ya avocat et bimisi ka avocat. Donc nengo zana eloko zali outi na semence moko boy. Donc il faut l'andela bien. Ta semence vient d'où? Obimeli na nseteni, obimeli na babotini. Semence ni ne bimisio, bimisio. Donc kosa la nengo sana obimi na semence ya ba chef coutumier. Donc babotino babota yo bazai ba chef coutumier. Alors ndenge to solo ba wake muntu tokoyeba muntu a partir espèce ya semence yo bimisie. Donc c'est-à-dire que ndenge zawana lokola mange bimisaka manga, c'est que ba chef coutumier ba bimisa nani? Babimisa ba chef coutumier. Donc nango zana konfina baboti na hotel oloba bandoki. Donc c'est-à-dire yo posa ndoki directement. Ceux qui bango baza ba nganga, c'est que yo posa nganga. Donc comprendre yango bien, comprendre yango bien. Nango zana za semence ya baboti moko boye. Semence sa famille moko boye. Il faut y ba famille obimeli. Il faut y ba baboti obimeli. Obimeli na bango. Donc ceux qui ont zagi muntu moko bima na baboti bakendaka musika te yo pe yebaki obikende musika te. Nos prières tozo sala ce qu'on a minito yo sur la semence. Je suis une semence de quelle famille? Alléluia. Famille ba Yeshua, famille ya ba pauvre, famille ya ba noki ya ba chef coutumier. Yo po kokanga mandenge wana na biloko ya bango ekanga batu na famille. Bien aimé tozo kende ko sambela na Ève, fécond, multiplié. Donc c'est-à-dire Zamba zo pambola même matin. Adam et Ève azolo bana bango li pamboli na bino ezali ya kokende liboso. Amen. Ya kotondisa. Amen. Boko mepele. Donc pour te dire que et pas dans Zamba opération soustraction zalakati. Et pas dans Zamba ayebi kaka ko multiplier. Multiplier. Donc ceux qui ont zalaki na sel faut batalikolo. Ceux qui ont loko moko il fait comme epelé. Alléluia. Ceux qui comme aux opères eza opération dans Zambete. Amen. L'opération de Dieu c'est la multiplication. Amen. Dika nzambo tozo salela, nzambo ya tya multiplication na kata fina yo. Amen. Nzamba tya semence na kata Adam na Ève, semence ya keba se multiplier. Batoni samokini. Pe na suka nango papa, tangela biso na suka nango balobini. Donc botondisa mokili pe bokonza yango. Donc bodomine na mokili wana. Toke papa. Bodomine likolo ya biloko nyonso ya mai toke. Na mai bodomine. Toke. Ti likolo pe kosala nini? Bodomine na biloko ya likolo. Toke papa. Tozongi ti na mokili fo bosala nini? Bodomine. Donc Zamba zolo ba botoni saka te, bo se multiplier ka pamba te, mais bo dominer. Amen. Nengo sana faut dominer mbongo. Amen. Dominer mapangu. Amen. Donc c'est mas Zamba zo tia na kata dana Ève sali ke bo toni sa mokili po bo sala nini? Bo dominer. Amen. Est-ce que semence dans Zamba zakati na yo? Est-ce que ça semence ya kolela te? Ya ko perdre te? Est-ce que ça semence te ya matanga? Te
Nzambe akende kolongola butwa lelo semence mususu ya kati na yo. Amen. Soki eza semence ya koperde uti na Nzambe te. Amen. Atozomona ke Nzambe azotia na kati ya bato ke botondisa mokili. Alléluia. Bokende musika bodomine eza na mai bodomine kuna biloko na bango ya bodomine tina mokili. Amen. Nicolas Banyama bodomine sur toute chose sur la terre, dans les eaux, même dans les cieux, bodomine. Amen. Pour le soit pas molo déjà. Amen. Donc ceux aussi si prier yo yo malade ko domino le soute. Amen. Mettez la chance que c'est ma bogo bien. Bien aimé nangi okene ko sambela sur la semence oyo bimisa yo. Nous sommes une semence d'une famille. D'une famille. Nenge tozabo tozaka ba fruit ya nzete moko boy. Donc à partir ya semence ya nzete wana oyo bima ndeto ko bima biso ba fruit ya nzete wana. Pe na kati na biso pe biso ba fruit toza pe na semence mususu. So ba kamati semence za kati na biso lobi pe ko bimisa pe. Et puis ça peut ba fruit. Nenge zana. Rien soki oke oloni yango e ko bimisa nzete ko bimisa ba fruit. Ba fruit wana pe lobi nango omona pe ebimisi su bambuma. Bambuma na ba kende kolona nango ebimisi pe ba nzete musu ebimisi pe ba fruit. C'est ça la vie sur la terre. Donc c'est-à-dire ba koko ba bota ba parents na biso. Ba parents na biso ba yeko bota biso. Biso pe un jour tokotika pe ba trace. Tokotika pe ba semence na biso. Zamba pambola. Alors il faut total asiko bisika ni tobimeli. Soki ke tobima na musisa ba chef coutumier lelo so katana. Tobima na semence ya ba tomolili il faut katana. Amen. Nozo tamola na makila ba ndoki ba semence moko kindoki na kati. Il faut pikwa na kati na yo. Depuis tozo sala Nzambe kata musisa oyo. Kata semence oyo na bima na ba koko na bima to na ba parents na nga bazaki batuma be. Bazaki batombolili bato eshwaka tosambeli au nom de Jésus Christ. Longolanga semence mabe ba papa na ngai ya mama na ngai semence ba twakenda ngani bosote ya ba twabonga kate ya ba twazwaka te zambe longolanga na kasi na ngai longolanga na makila na ngai pele melombe ya ko sekura vina ngai papa ya ko sekura vina ngai zambe na bongo ya ko pikona semence mabe ya libota na ngai ya ko pikona semence mabe ya ba bosi na ngai ozo kangana ngai nzela ebo yangana moda moda ezo yangana pambola ma longolango na katranga sene longolango na bomo iranga zambera bomo ya kelombe ya kanzambera nguya ya gopiko na semence mabe ya libota papa na ngai ya libota mama na ngai ya batwa bonga gate ya batwa kenda na libosote sene longolango na katranga longolango na makila na ngai sene dina ngai kongwama na dite sengo zambe semence so libota na ngai semence so babosi na ngai ya batwa kenda na libosote ya batwa pambola magate sene longolango na katranga ngai yawe kata musisa mabe kata musisa mabe libota na ngai yawe kata musisa mabe ya papa na ngai ya mama na ngai ya batu bazwaka te ya batu bapambola magate yawe semence mabe elonga na nzoto na ngai elonga na nzoto na ngai yawe binange kongwama binange kendele bosokolo na bomo binange kangola masele semence mabe osika binangai semence batombola kabola mute ya batu basale na kanzambe te kololongolango na kasi na ngai nzoto na ngai ya batu bazwaka te ya batu bafulukaka te nzambe yawe elongolanga yango naye liboso na yo yo nzambe okangolaka yo nzambe opongolaka
Yesu sunga ngai kangola ngai na musama baba bosi na ngai kangola ngai na musama baba mama na ngai papa na ngai we tufaka bina ngai na pambola mote we kangela ngai nzela nzambe we sala denga na mona bola mote na bele lo nzambe na bombo yo ndo zana makoki ya Misérieur sur chaque Yahweh, et katana na vie nangai. Misérieur sur chaque Yahweh, et katana na vie nangai. Misérieur sur chaque Yahweh, et katana na vie nangai Yahweh na bele. Kata Yahweh, misérieur sur chaque na vie nangai. Misérieur sur chaque Yahweh, misérieur sur Pasi. Vigno sur Master sur diable. Koloso pamolo bien-aimé. Amen. Donc ceux qui vraiment dans l'ombango. Na lombango parce que terme na biso za kitoko makasi. Amen. Kitoko makasi. Bible zolo ban Exode chapitre 2 à partir du premier verset. Un homme de la maison de Lévi avait pris pour femme une femme de Lévi. Et cette femme devint enceinte et enfanta un fils. Moi nana zala balbike. Bible lobike. Elle vit qu'il était beau. Amen. Akamati moi nana saline abombe pendant 3 mois. Donc pour te dire que bandeko mwana oyo na sima na yango webi kombo mwana ezalaki Moïse. Donc c'est-à-dire tant ozolanda bien soki na histoire ya tribu de Lévi basaki na promesse à bien. Alors Moïse va ye kobima na ba para mibale oyo ba para mibalo. Donc tala bien aimé bisikani no bimeli ça peut entraîner le reste de ta vie. Le reste de ta vie. Quand ta famille au botami, ça peut entraîner le reste de ta vie. Donc, vie à mon ça l'a déterminé dès sa naissance. Amen. Pas bon mais ça va voyager intérieur. Vous savez qu'il y a de belles jeunes filles. Oh, wapi basana bambokana, baso toka bamai, baso matanango bangomba, baso saba distance. Au moins, on a besoin de distance à l'école au banda ou à la commune à Kinshasa, tina Kingasani. Donc, au moins, on a besoin de Ozomi Tuna, Minyango, c'est parce que Babota Mampuna. Babota Mampuna. Mais yo pose chance à Babota Manaville. Obota Manaville, ozo vivre Makamovi. C'est parce qu'on a chance à Kobimana Semanso Bazana ville. C'est ça. Donc, c'est-à-dire quoi, Nangina Lobana? Vie à Moutezalaka déterminée dès sa naissance. Amen. Ce qui moi nous zalaki na mboka c'est mans na yeza ke ba bimisi yango awa na commune tona ville angaka sala pe na ville. Mais lokola ba bimisi ale kuna na village na bazamba ne côté pas mikuti pas bimeli. Donc yo pe eloko za na kata vie ezali dès ta naissance na bato ba bimisa yo. Na bato ba bimisa yo. C'est ça ta vie. C'est l'examen. T'as la bien. Au moment que famille na yo ne va pas se diriger vie na yo. Ne va se déterminer vie na yo. C'est pour cela na kata ba prière na biso ndeko na ngai. Salaka prière ko ta l'origine. Ko ta la bipa yo bimeli. Ko le matin. Tellement bien, tellement bien, tellement bien. To so kota na prière d'autorité. Prière d'autorité. Est-ce que tu l'aimes? Dans la famille Nambetu, bandeko na ngai ya famille Nambetu, nazo comprendre notre vie so bonga te mais ozola la poni. Ebite ozola la pona nini? Ba lokeli nga yo ne pa nani. Do muto solo kayo ne ebite azulu kanini na vie na yo mobuki bikeko. A mobuki bikeko ba lokela nga yo te. Amen. Telema Nambetu telema likolo longwa contre mur. To ce que bête prière. Qui dit ça moto na Nzambe bien aimé. Ozo beta maboko. Nalingi suka mbula oyo te osalaka lisuya Jésus Christ asopa makila mpo na vie na yo. Amen. Kodetache yo na famille na semence ya mabe mpo na koya kobimisa yo na kati ya bonsama a partir ya makila na ye. Okoherite lisu makambo ya famille te mais okoherite na makambo na Nzambe na nzela ya Yesu. Tika koleso azwa lokumu. Amen. Beta prière. Maintenant Nzambe ezokita bisika na bimela. Alléluia. Semence nyonso ya mabe ekuta mikati na ngai na hérité na baboti na ngai na bakoko na ngai. Semence ya bandoki. Semence ya bato baselaka Nzambe te banimelaka makambo na Nzambe te. Semence ya bato basufraka. Semence ya bato baza na Kinshasa neti bato baza na village.
moto akozala voyager mais comme si avoyage te c'est comme si azovivre vie moko ya bato azosala bilanga nde semence wana kati na ngai elela moto na nzambe na kati ya vi na yo ekende na kotumba oyo nyonso ya mabe ekutami na kati ya vi na yo satana atya ya nzambe te tosemeli au nom de Jésus. Moto na Nzambe solandela sema soso mabe na zona babosi na ngai na zona papa na mama na ngai sema sabato babongaka te sema sabato bakendaka liboso te eyamba moto na Nzambe eyamba moto na Nzambe moto na Nzambe sotumba sema soso basef kuchimie sema sakinjoki ebande na nzoto na ngai eyamba moto na Nzambe eyamba moto na Nzambe moto na Nzambe solandela sema sabila kelimambe sema sabato babongaka te naza na papa na mama ezokonzananga na bika esongo te lelo ezoyamba moto lelo ezoyamba moto moto na Nzambe solandela sema samabe kindo naza na makila mama eyamba moto musisa mabe bato babongaka te ya basef kuchimie ya bato basalelaka Nzambe te eyamba moto na Nzambe moto na Nzambe solandela semasi mabe libota na ngai semasi ya Salamiye moto na Nzambe solandela semasa kindoki ya bato babongaka te eyamba moto na Nzambe moto na Nzambe solandela semasa bato bamona bolamu te ya bato bakendaka liboso te eyamba moto moto ezolandela semasa basef kuchimie musisa mabe libota na ngai lelo ezosika moto nazotumba semasa kindoki semasa basef kuchimie naza na makila papa na makila mama eyamba moto na Nzambe eyamba moto na Nzambe semasa osotufaka lipamboli na Nzambe na kasi na ngai moto na Nzambe solandela semasa bato basalelaka Nzambe te semasa bato babongaka te semasa esheke ya bilakeli mabe eyamba moto ezotumbama lelo ezosika semasa ekangelanga banzela eboyanga na pambolama ezongisaka nga nsima eyamba moto na Nzambe moto Nzambe apambola yo mobuki bikeko betela na Yesu maboko ya bien siko ozali bien-aimé nazobisa yo ke oza mobuki bikeko kondima n'importe quoi na kati ya vi na yo te ntango tozotala na ebandeli touti kotanga awa na Genèse 1:28 Nzambe azosala bato mpe azopambola bango c'est-à-dire Nzambe azotia semence ya bien na kati ya moto donc elingi kotalisa te pour Dieu bato il faut bazala bien mpe na semence ya bien mais le diable vient après mpona kotia oyo etangami ya Nzambe te na kati ya vi ya moto même ata diable ayeli yo makambo eza ya Nzambe te na kati ya vi na yo imposo likambo mosusu kondima na pete te kondima na pete te nalobi ke kondima yango facilement te parce que nandimi ndenge na nzabo nazomona ke situation eza na ngwana euti na ngwana Nzambe te euti na Nzambe te euti ka na misala molili ya libota na yo na misala molili ya mokili oyo alors kondima yango na pete ata bakangyo na sida ata bakangyo na cancer kondima eloko wana na pete te nasepelaka makasi bien-aimé na mwana mwasi oyo bazalaki bango ye na moninga na ye basi ya ndumba bake bameli
lokola babotaki bana ona mwana bazonga na ndako na bango butu moko alaleli mwana na ye mwana ni akufi akamati atali moninga lali akamati aye mwana change apesi moninga mwana kufa yasu mwana ya moninga ya bomoi ake na ye oyo alalaki oyo azalaki kolo ya mwana ya bomoi ala mukatala bo mwana kufa atala bo te vraiment ngai na ndimi te mwana na nga kokufa te mwana na nga kokufa te atelemi alobi te non il faut nasala démarche oyo ngai naza suki akufa te oyo ngai nayebi ke aza na bomoi c'est ça la vie d'un chrétien donc ntango ozota Alléluia. oyo ngai nayebi ke ya bien donc bapesi wana eza ya yo te ebembe bapesi wana eza ebembe na yo te donc bakolo nango bamema yango na mokongo c'est ça bien aimé et surtout eza mosala otokoza nango semaine mobimba ya kete oyo eza meme ata vie na yo te vraiment il faut ekende na bakolo nango ekende na bakolo nango donc moto na nzambe ezokita likolo ya bato nyonso bakamati bachange yo vie bakamati babaloli oyo ezalaki ya yo normal babaloli yango na sens mosusu donc vie oza na wana nazoinforme ke eza ya yo te eza ya yo te mwana oyo bapesi wana aza ya yo te kozala presse kolela te nzambe na nga nzambe azalaka to nzambe azalaka te te nzambe azali me loko bapesi wana eza ya yo te seliba babambi wana eza ya yo te kanser babambi wana nsoto eza ya yo te bakolo nango bamema ngo na mokongo donc mwana mwasi atala obi te ebembe yangai te kolo ebembe ilfo azwa ebembe na ye donc soki ezalaki ke mwana mwasi atelemi akomi kolela solution elinga epesama te alobi amene demarche oyo yanga mwana aza na bomoi yanga kufa te kolo ebembe oyo azorekipere ebembe na ye c'est-à-dire biso babuki bikeko tokomene demarche orekipere oyo eza ya yo kitisa moto na nzambe sikozali ozotumba oyo nyonso batikela yo wana ya yo te oyo bapamba yo na nzoto ya yo te oyo nyonso batia na basonge na yo mari de nuit aza mari de nuit na yo te kolo mari de nuit na swa azwa mobali na ye abetaka ntango nyonso na butu abetaka ye donc mwasi ya butu ya yo te atelema bien moto mpela ezokende na bibeta na maboko ozotambola na kati ya ndako bien aimé moto ekite tumba tout vient imposer situation imposée o babamba yo na kati yanga osoloba moto na nzambe ozolandela bino esima ekosa ngai eza nzambe te na bomoi na ngai yeyamba moto na nzambe yeyamba moto na nzambe moto na nzambe ozolandela bino esima ezompose ngai bia esheke ya instabilité eza ya ngai te ezokende lelo lia pasi bazompose ngai lia pauvreté ezotumbama lelo eyamba moto na nzambe binyonso instabilité ya négativité nazongere kotumba binyonso impose ya celibat derese eyamba moto na nzambe moto na nzambe ezotumba binyonso instabilité via celibat deresi via kindoki eyamba moto binyonso mabana butu moto na nzambe ezolandela binyonso mabala butu binyonso instabilité oyo baimposa ngai eyamba moto na nzambe moto nazopanza nazotumba binyonso impose via instabilité via kindoki ya mabala butu
eyamba moto, eyamba moto, qui ne se passe, qui a négativité, nous va se poser ngai, et ça ngaïté, et ça ngaïté, maman la boucle, ça ngaïté, c'est l'idée, ça ngaïté, les leçons kende, les leçons sika, koto, de la vie stabilité. C'est le bandit de yamba moto. Il y a sa négativité. Et ce kende. Et ce kende. Koto. Koto. Naso panza binyo se bango mulili. O basonu kaba imposé ngai. Il y a négativité. Il y a instabilité, échec. Et yamba moto. Et yamba moto. Et yamba moto. Nazotumba bino soze pose ngai via négativité via instabilité etumba mana moto na Nzambe etumba mana moto na Nzambe via négativité vinyosa molili bikola bobo ina ngai bikola misana na ngai eyamba moto epanzana moto solandela via kindoki via négativité mabala butu o bazoluka bapose ngai eza ngai te naboyi yango ezoyamba moto ezokendelelo ezozongelaka bango bazozodembela bango edembesa ngai te bazoso yango Yawe Nzambe pambola yo. Kinshasa, Brazzaville, Canada, États-Unis, Amérique, partout, Europe, Asie, même à Angleterre. Ici, quand nous sommes captés prier na biso, nous sommes bisayo que pabuki bikeko, tango zo kaka tachement na bango, je te dis que au échoué na vie na olisuke. Amana. Pevi na yo kozaka toujours ya ba témoignage. Ya ba bilembo na Nzambe. Parce que le Dieu que nous servons, hey, bandeko, nous sommes très fiers. Alléluia. Nous sommes fiers na yebankasi. Amen. Quand nous sommes la boye bandeko, akamata bato bazana na valeur te apesi bango valeur. Alléluia. Akamata bato babotaka te mutaza bakati bato otime baminga bato. Comment ça fait-il les bandits négé? Donc c'est-à-dire oyo to salelaka, oyo to sambelaka. Alekelaka mayela baminga. Amana. Non ndeko zana kobango ne lo côté même ata baminga ba décider que loko moko contre vie na yo ba lobete non pona yesili. Esili non te parce que Nzamba ba buki bike kwa décider non te. Amen. Ola somo na yo. Bete la ye maboko bien. Na zolobe surtout le 19 Kosangate. Kosangate famille nyonso. Ndaku mobimba boya. To sambelane o. To déclarer des choses qui la famille na biso. Soki ezali na mboto moko mabe lokola ba semence mabe to zo pikola moko. Akata famille o. C'est ça musala Nzamba pesi biso ba bukibiki. Non on a vraiment bukibiki. Alors le travail que le Dieu du ciel te donne, c'est ça que c'est Mansamabé et Bimanakata famille na Bible. Amen. C'est pour cela que le 19 à partir à 15h, 20h, tout ça y a déclaré pour la famille. Songa côté le ma, tout ça bête à prier bien aimé. Alléluia. Avant de mettre à prier, comment t'as un numéro comment permettre 082 249 0001. Wana pour na appel. Benga biso déjà to sa wana pona koyamba yo to orienter kana yo pe to sambela pona requête na yo soki oza na WhatsApp komela biso na WhatsApp na 081 63 00070 ola somono déjà tellement bien to comme on déjà na suka osoki di samoto na Nzambe bien aimé. Alléluia. Moto soki ta nani azotambwisa vi na yo na mai na misu tokotike pete akoza yasilisa nde kaka boye yazokanake bana bakufa yo yazokanake ndongo nsana okonda ngo esila yo to
nenga na toke tika ye Yeah. nazo biso ke muntu ana zozanga kimia Amen. ye en tout cas mabele efongwama Amen. efongwama azina na kati Amen. aza unité mpo na vie moto na nzambe na bibeta maboko ozoganga ozoloba maloba ndeko tokomi na dernière minute ya fin de l'année Alléluia. kosilisa no maboko pamba te nazoloba ke kosilisa no maboko pamba Amen. ozosilisa no la tête haute Amen. na bamatanga te s'il vous plaît Amen. basangwa matanga ekende mosika Amen. oyo nyonso ozokana ya mabe ekomela yo ozobeta priere moto na nzambe ekitela ye etumba ye esanga kimia mabanga na moto ekogola ye bisika nyonso to aza na minito alali na mbetu to aza wapi azopumbwa masala ekata na ye atobwaki moto na nzambe nakombo moto na nzambe ezolandela moto nyonso atelemi na nzala na ngai azoluka malaka na ngai na suka mbula oyo ayamba moto moto nyonso atelemi na nzala na ngai azoluka mutu na ngai na suka mbula oyo azoluka ngai na silisa mbula maboko pa oyo azoluka alelisa ngai ayamba moto na nzambe na libota papa na ngai na libota mama na ngai na lupango nazokutela na wense na quartier oyo azosanganela ngai na molele azoluka malaya na ngai moto na nzambe ezolandela mutu nyonso atie eloko na nzala na ngai oyo azoluka malaya na ngai azoluka eseka vi na ngai ayamba moto nazopanza mutu nyonso akangeli nga banzela azokangela nga banzela azomedite liwa na ngai azomedite pasi na ngai ayamba moto ezala bakonaissance moto elandela basanganeli ngai na molele bazoluka esheke na ngai na sika mbula oyo moto nazopanza mutu nyonso misala ya molele oyo akeloko na nzala na ngai bazoluka malaka na ngai ayamba moto moto na nzambe ezopanza ye na butelelo moto na nzambe ezopanza ye mutu nyonso asangani na nzala na ngai bazoluka malaka na ngai bazoluka mutu na ngai bazoluka ngai na silisa mbula na mai na misi bazoluka ngai na silisa mbula maboko pam lelo bazokumba moto ezopanza bango wazoluka nelisa ngai moto na nzambe ezolandela ye mupanga na moto na nzambe wazoluka esilisa nga mbula na soni nasilisa mbula na mai na misi ayamba moto panga na nzambe ezolandela ye panga na nzambe ezopanza ye wazoluka malaka na ngai na suka mbula oyo zoluka ngai na silisa mbula na soni ayamba moto ne biso bien aimé ke kobanga liso eloko moko te kobanga no te parce que toza na nzambe nazoba ke toza na nzambe nabi esika ozana beta na tolo nzambe azalaki ya badavid nzambe azalaki ya baisaki ya babraham ya bajacob ya baeli wana il n'a pas changé. Amen. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Amen. Na komi ça le pen nzambe privé pe yangai lobi pe balobi ke azan nzambe ya ripen kasum est-ce que nzambe na koza pen nzambe no te na bien tout ana na tolo loba pe azan nzambe na ngai Nzambe na ngai lokola nzambe nzambe na yo ndenge ali akitisaki mo ndenge makambo ya possible esalamaki Moïse abetika nzete na mai epanzani makambo impossible peut kosama na kata vie na yo. Amen. Oui, je te dis. Makambo yo ya kemba minga ngelekeli bango. Mais pas na yo za possible. Amen. To bazomo na nengo zo bika sango kende na hôpital. Akolo so pambola yo. Amen. 082 249 0001. Wana pona ba bel. Soyo za na WhatsApp, zo WhatsApp na yo komela biso. 081 63 00070.
Zama Pamola déjà, on est sur mon déjà en ligne. Il y a maintenant quelques appels dans 5 minutes. Kola la pognité de ko. Tozo so appel. Bongo tozo ngana prier na biso. Tope sa yo communiquer ya jeune. Ba discipline toza na ngona semaine oyo. Be prière ko zala ndenge ni. Zama Pamola batunye sur zone. Allô? Allô? Bonsoir maman Tombola Mongongo. Kombo nani ndeko? Ok, Nzamba Pamola ndeko. Tozo mandeko msusu aza en ligne. Allô? Allô papa? Allô papa, kombo nani obengeli biso apa? Fais un poutou na lingue bino na baraka. Olobili papa. Na lobi en tout cas moi sambela pona moi sinanga na kokota amuta malamu. Ok, Nzamba Pambolo papa mputu na baraka. Tozo. Oui, allô? Oui, bonsoir. Bonsoir. Kombo nani obengeli biso apa? Avec la Kinga Sani frère donc. Problème ni nzani papa. Bonsoir pour madame Azano. Ok, Nzamba Pambolo bande. Ça non na yo pe prénom na yo commune ici kozali les Camerounais zani. Oui, allô? Allô, bonsoir. Bonsoir maman, kombo nani obengeli biso apa? Comme la matière finale a dit qu'il y a un gagné, mais il peine. Alors, pour ça, on s'est mélangé avec ma mobile dans la promotion, la stabilité, employé dans la appli, ça va être qu'il y a la vente. Ok, Nzamba Pambola bino, bazobenga, de comme soit en ligne. Non, na yo na prénom, commune d'ici ko bengeli, de Kambozani. Allô? Allô maman, comment on a bengeli so? Comment on a donné la bien limité. Papa likamuna toza na kinya te likambo kinduki mona bapesa ye kinduki ate pe makambo nyonso donc toza na kinya te apepesenga pepe libala donc bandeko azoloba makambo te ona baliste butu ona debisa bino nasala ngoye tokóma na kinya te ndeko na makomela na bavalio mpona soma makambo mwana konkoloba. Ok, Nzamba Pambola bino tozana nzambe ya babuki bikeko bobanga yete parce que kindo kele kinzambe na bisote. Amen. Oui. Allô? Andeko baza musika ezo ya mandeko musu en ligne ndeko musu en ligne 082 249 0001 tope soki oza na WhatsApp komela biso na 081 63 00070 tozozela te appel bongo tokata toleka na barekete mosusu andeko bakei 082 249 0001. Allô? Allô papa, bonsoir. Bonsoir. Vous semblez bien pour Nangai. Sani no bengi soir. Nangai les équipes papa vous soutenez na prière. Kombo nani mama opesi kombo te. Kombo mama mina bana na yolo. Ok, Nzamba Pambola ndeko tozo sambela pona libala na yo. Appel ya suka. Allô? Allô? Oui, allô. Papa, bonjour papa. Bonjour. Là-bas on a préparé, comment on a arrive? Oui, maman, problème est ça. La niveau de la fois bana nangai na zolo tabana la paix moins que papa na sina kufula déjà il y a na bangoul na 2014. Na zolo tabana ma paix na zolo tabana na butu na zolo tabana na butu na papa tina kubuta mingi teme na butu ina ngomwana na zama na batu nangai donc vous savez la fois bana nangai. Bango. Kobanga te mama toti koloba awa kolwe bembe akozo bembe na ye. Amen. Bandoto aneza ya bango bango nde bakokufela. Tumogota okufela na babuki bikeko. Le problème n'est que zalaka kataché na ba prière. Sala branché na ba prière. Kolwe bemba ko meme bembe na ye. Alléluia. Ça m'a pas mon labino babuki bikeko.
Ok, tozoleka na liste pe ya bandeko babengaki biso durant toute la journée. Babengaki biso. Vraiment, il faut peut totanga bakomo na bango. Zambé ya lola a visité bango. Amen. Tozo sambela pona frère Cédric Lumeya, pasteur Victor Malonga na Brazzaville, frère Jean-Claude Kabongo na Brazzaville, famille Talaja, maman Laetitia Kasoki na Kimwala, maman Sandra Mouina Lemba, frère Poi John na Masina, frère Bienvenu Tishimi, frère Kabangu Ngandu Alive, frère Augustin Mwembo na Ngaliema, sœur Sarah Lilongo, famille Bruno Suele, famille Flora Menga, frère Fiston Kachoko na Cité Verte, nous sommes la paix pour na bandeko Oyo, liste Zokoba, Felipe Melou na Kankokolo, Touma Marie, Stéphanie Ngongo, Abigail Otia na Brazzaville, Aboni Gisèle na Brazzaville, Jolingui na Brazzaville, Emily Masirika na Kinkole, Chimène Lola na Moudi, Céline Chilanda na Ngaliema, Keke Lutumbe na Lemba, Lorette Moulambu na Masina, Wifin Boy, Ornelango na Lemba, Mbuta Edouard na Njili, Patricia Euja, Cynthia Kombe na Ngikimwala, Sandrine Zabatu, Nelitianga na Njili, Mangu Leticia, pe Anaïs Moukou. Tout ensemble la pona bandeko. Babou Kibike. Nabi kola la tendeko. C'est la clôture ya prière. Amen. Votre paix sur le programme. Voilà son nom déjà. Amen. Donc quel Jésus maman Godier. Tozo soutenir bandeko yo Samba kotaka na bango. Amen. Prière d'intercession comme la bango partout ici Kabasali. Alléluia. Samba paie sa solution, pas délivrer bango na bitumanios. To sambeli. Au nom de Jésus. Zambé na recommandé bandeko na solo bokola nguya Nzambe. Ozanzambe omimoni solo baba balukaka yo. Bandeko basa sacrifier ya basamba longola biso. Nzambe alliance. Nzambe abasilo Nzambe babuki bikeko. Selemana muzunde bituma bandeko bisika bazali. Bundela bango bituma de sima yenso impose bango. Longola mipepe na soma beso landa bango Nzambe na lola. Kede intervenir bisika bandeko bazali hôpital. Maladie esuka bango Nzambe. Ndeko wa hôpital abota malamu Yesu. Mipepe na somuli lezo landa bandeko kwa na kombola Yesu. Pesa promotion na bai bazaluka ba promotion. Kangola bai bakangola makanga. Longola liwa papa na mabota ya bato. Longola liwa Nzambe telemina sukambula o. Longola manaje osolanda bato na bopito. Longola bana na misala molili. Yawe pesa solution na yo. Akombola. Tozo sambela pona tumbatite ya pona famille Chérigé et Odette Mimi. Tumba mwati na yu. Tumba na Sœur Yayi Lukisa na Brésil, Maman Vicky Kalenda na Londres, Sœur Christelle Nyota na Londres, Sœur Claudine Pungu na États-Unis, couple Patience Sakamba, Frère Dieu Merci Mboma Musulawa na Afrique du Sud, couple Eti et Nelly Moutingu, couple Yohan et Maman Elodie Moussoumadi, tout ensemble la paix pour na mon liste ici, bandeko babengaki, même ata obengi oyambi yo te yebake kombo na yo ezali na équipe de base. Zamba pambola. Amen. Kolo somo na yo. Amen. Tozo kende kosambela pona bandeko, Zamba visiter bango. Kolo soa saila bango. Amen. Zambe ya babuki bikyo kwa kotaka na bango. Amen. Même ata bazana kanini. Le Dieu qui vit dans les cieux a visité. Amen. Amen. Tout sambeli au nom de Jésus. kanisela bandeko bisika nyonso bazwami bandeko bapesi confiance bazoluka yo kolo na ngai oza nzambe osungaka tala mosika kanisela bandeko oyo
bapambola manzambe pongola bavina bango bipamboli no mosantu na lola elanda mutu nyonso alingami mpona kolanda biso bapambolama babonga bazwa misala priere esukeli ate mpona émission tozokatela awa mais mpona priere to mosala ezokoba parceke babuki bikeko balalaka te bango bazotravaille ezala nuit ezala jour baza wana bazotravaille pour ton problème yebaki nzambe akopesa ngo solution tofandaki telema likolo même matin après mission kobenga biso à tout moment toza wana soki telefone eza na maboko tokoyamba yo ndeko le problème eza ke insister parce que bozaki ebele makasi bozaki ebele so obengi oleki te koloba te bayambaka nga te tokoyamba yo problème eza ke boza ebele makasi toka koinsister sama pambola yo tosobeta prière bien aimé semaine tokote ezala semaine ya réussite nakasi opesanga mena bien moto kita onyonso babongisaki semaine okontre fi na yo esa déjà nul sans ce feu bible ezoloba te tout arme forgé contre toi sera nul sans feu tosobalola baplan na bango oya liwa ya accident nyonso ezotumama mbasu na bango moko ezokanga bango moko liwa na bango to ebembe na bango ezobalukanaka na bango bazomema bibembe na bango na mikongo moto ekita ndenge oza na yo okokufa te okokufa te lobana betana na tolo ndeko na ngai betana na tolo ndenge David alobaka, je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les merveilles de l'Éternel. On s'amba sala abongisa mpona ntina na ngai ngai libe na kokufa te sanke nanu namoni yango te mpona bika o nzambe aloba mpona ngai nsima nango nzambe azwi ngai mais soki nanu avivre yango te nanu osimbi mbongo te nanu obali te nanu voyage te nanu omati te okokufa moto kita tosomeli moto na nzambe solandela basupi desagréable okura seme oyo molili ebongisi mpo na ngai te nakutana liwa nakutana eshek eyamba moto bapla aksida bapla maladi ya eshek tumbama na moto na nzambe nazopanza basupi desagréable batelemisi liboso na ngai na semeno ye nasomba biloko ya mabe eyamba moto bapla eshek ya destruction batelemisi liboso na ngai na semeno eyamba moto bavoye nyonso ya diable basika bavoye ya diable na nzala na ngai bapla nyonso ya divorce bapla eshek moto moto na nzambe solandela basupi nyonso ezagréable batelemisi liboso ya misala na ngai boso ya ndako na ngai boso ya sante na ngai bandeko na ngai eyamba moto pla nyonso ya diable ola biasa na ngai na kisolo mabongi eyamba moto na nzambe nazopanza mipepe ya malade pepe ya kufa pepe ya eshek eyamba moto na nzambe moto nazopanza complot ya bandoki ya famille ya bandoki ya quartier ya lupango ya bandoki ya wenze oyo bazobongisa likolo na ngai kona misala na ngai na semeno eyamba moto nazopanza bakomplot na sikolo na ngai nazopanza badommage oyo bazosala likolo misala na ngai kona ndako na ngai kona sante na ngai eyamba moto na nzambe ezotumbama lelo napanzi baprojet napanzi bipepe na bango bazobokela misala na ngai pepe bazobokela sante na ngai etumbama eyamba moto napanzi basupi desagréable na semeno napanzi mipepe nyonso mabe ya liwa ya baaksida ya eshek na misala eyamba moto
Oloye sopa molo bien-aimé. Amen. Pour tout. C'est pour te bénir. Et arracher ce qui est à toi. Amen. Oya yo sa ya yo. Amen. Maman ya tala lobiete. Oya nga mwana azaki na bomoi. Alléluia. Na kotika ye te bakosanga ke Alléluia. oya nga ya sa ebembe. Amen. Ya bango ebembe bazomema yango. Na so récupérer oya nga mwana za ya bomoi. Voyage na ngai. Bukamati bozosela. Lelo epele ya bato bazovivre bavie za ya bango te. Mais mutu moko azobaluka na bavoyage na ye. Baluka na bambongo na yo. Baluka na bana na yo. Te ozoso etangami ya yo. Poto sala démarche avant no esila. Ya yo zo simba yango. Simba yango. Ole sopa mola. Maboko na mutu kende ko arracher. Mbongo na yo. Oyo famille na bino. To mutu moko akende simikisi na famille na bino. Akamati etwano ya mbongo azobaluka na. Samba boto la ye yango. Azongi selo yango. Tosobeta prier. Esala bana na yo. Fobota. Esala. Il faut soir. Alléluia. Il faut soir. Bien. Il faut ça la nini. Comment la Yesu. Mi pamola déclaré arraché à yo. Dans Sambali. Au nom de Jésus-Christ. Désolé, par tes paroles tu seras condamné, par tes paroles tu seras justifié. Na pamboli vinangai, na pamboli misanangai, na botoli mbongo rangai, na boka mutunio savandela. Etala nanga na boka bayenos basele la gango na famille, na ba camarade na ba connaissance, na botoli yango, na botoli voyage nanga poto, na botoli voyage nanga poto, na botoli ministère nangai, mbongo rangai libala nangai, na botoli yango na kombo na osana retse, yanga esa yangai. Yanga esa ngai mutu nyonso asimbi tolo na ngai akoma kolela mbongo mutu lelo na récupéré yango mutu lelo ngai na botoli yango mutu nyonso nakabela mbongo ndakenda kovandela na récupéré yango na kombo na Yesu ya Nazareth na kombo na ngai na récupéré na pongoli vi na ngai na pongoli avenir na ngai na pongoli. Et si vous avez là, je suis ma boko bien. Voilà, c'est pas mon layo. Il y a un pas mon layo. Mais ça n'amène à mouya. Amen à nos pessinga, on est au mutualier safou. Et ça amène à mutualier safouté. Pesanga meni ya ke mutualier pilipili mi souhaité lisiko azana mencha ko sangana te pesanga mena kilo. Oui, c'est ça le babou qui bikeko zamba pambola na biso ke kanengo sambeli timela lo samo ke yoza mutu pamba pamba te. Alléluia. Na mutu pamba pamba te. Ata bato bachelio bakalo bachelio ba obstacle oko franchir yango oko leka ate zo paraître comme kosimba te maintenant zo biso ke ekosimba simba. Tu n'es pas n'importe qui. Amen. Yesu Christ azoloko. Amen. On a prié na biso lelo to sukeli a to beteli Jésus maboko bien. Ok, bien aimé, dans ce pamola yo mutolanda qui dit so papa, maman, ndeko nanga ya mwasi, ndeko mobali, tikankolo Yesu Christo apamola yo. Amen. Dans ce pamola, peu mon équipe d'aujourd'hui, pour se présenter. Frère Blanchard Kamanga. Frère Jérémy. Zamba pamola binomingi. Amen. Ok, bien aimé, dans ce pamola, peu yo mutolanda qui dit so dans ce songe la kolobete Zamba pamola. Amen. Partout. Et si on a prière en direct, même à terme, on a une rediffusion. Zamba. Amen. Dans ce pas notre fondateur du groupe d'intercession, vraiment Samba Pambolaye, qui est notre pasteur François Moutombo, voici l'homme. Samba Pambolaye na libotane mobimba. Penzama Pambola basena nzambe nyonso pe
pasteur nyonso o toujours bazaka elongo na babuki bike. Amen. Pe yo mwana na nzambe nyonso tozaka elongo na babuki bike. Nzamba pambola yo. Amen. Na moko pe na microphone papa Ruben Kasonga le coordonnateur de babuki bike ko. L'homme du pouvoir Zamba atombola ngai. Amen. Zamba matisa ngai. Amen. Tala kozala suwa te. Vive les olobet. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Obana yo moko. Amen. Donc ceux qui ont mis l'unité, mutu musoko ya kolinga yo kolega yo moko azate. Kuna milinga ngamo. Yo penengo za milinga yo moko. Amen. Sala fier tango za na bomo. Sala fier. Na lolo geno sela ba Ange Gabriel fier. Zamba pamola yo. Amen. OK to sole kana ba communiquer na biso, communiquer sa bouche. Semaine oyo déjà lelo lundi tout esa ya ba célibataire. Uniquement pour les célibataires. Donc c'est-à-dire singleton, tant que célibataire, c'est-à-dire Mountounion soit à la Yemoko. A tous à veuf, aux Ayomoko. A tous à divorcer aux Ayomoko. Singleton. Pouto yo ya semaine en église à Seka Kalemele, mais ça pour na bino batu ya Yomoko. Yakato Lukanzame. Ozolia Yomoko. Ozolala Nambetu Yomoko. Ozofinikadra Yomoko. Ozo matana mutu kozo keneka yomoko okokufa noki luka salami bale tangu nzamba tali kamoni adam aza yemoko albite adam okoza yomoko te ozo ya biloko nyonso jardin ka yomoko pona luka mutu moko na tia pembeni na yo yaka to luka mutu moko to tia pembeni na yo. Amen. Olia yomoko te. Amen. Liaka na batu. Amen. Yaka na batu nzamba sebelaka mutu aliaka na batu ozo lia mbongo yomoko ozo mikwanga ozo li mieux vaut deux que un. Amen. L'union fait la force. Yakato sambela toko mami bale. Amen. Zamba pamola yo. Amen. Donc semaine yo ezali ya basengleton na butu. Mais discipline ya jeune ezapona batu nyonso. Na moya lelo lundi tozana tina lipa. Na pokwa na 21h biloko nyonso. Lobi mardi ndenge moko na moy tina lipa. Donc journée mobimba tozana tina lipa ce qui 21h beti biloko nyonso. À partir de mercredi jeune à sec. Na pokwa to ebité baba no déterminango na prière na biso kit du soir. Mercredi, jeudi, vendredi ezala jeune à sec na pokwa ne ba déterminer ce qui modification ezala wana tokoyoka yango. Zambe apambola yo. Amen. Tolobi que toza na 2 jours, samedi na dimanche. Samedi le 18, clôture pour la prière ya ba célibataire nyos de 14 plutôt 19h. Tozu dimanche sa prière ya ba famille. Donc bongi sanda kuno mobimba toya ko sambela. Ato sa mobuki bikekola na biso na libanda turo yaka. Famille boya to sambela. À partir de 15h, 20h. Et qu'on a toujours dans ACK Kalembelem. On a clôture, il y a prière, on a vu ce thème, il y a la semence. On a introduit le thème, il y a Sika. On a dit que je ne mourrai pas, je vivrai. On a tout le semaine, on a fait 14 jours. On a fait vivre. Amen. On a vivre ça pour la promesse dans ça. Zama pa molabi nonyo sobolanda kibiso. Tolobi ke babu kibikeko tozana bureau na biso, bureau central, bureau ya direction ya babu kibikeko. Ezali na ACK Kalembelem. Ya avenue Kalembelem numéro 72 dans la commune de Kinshasa. Na biso ya ko recevoir ezali de 12h à 15h. Ce que vous avez besoin, vous avez besoin de tout soutenir dans la prière. Tout semble la peine, vous avez semble qui n'a besoin de la prière. Le lundi, au Koya, dans 12h, tout ça dans le bureau. Vous avez tout ça, beaucoup d'appels, le coordonnateur, il y a beaucoup qui Kwazana. Pour recevoir, il y a orienté, vous avez besoin de la prophétie. Tout besoin de programme de la prophétie. Tout ça, de lundi, vendredi, de 12h à 15h. Nous avons communiqué dans le important. Ce que vous avez besoin, il y a beaucoup de pasteur François Moutombo. Voici l'homme. Il y a Yamaka mardi, peu jeudi, à 12h30, on s'inscrit dans le bureau et le secrétariat pour orienter. Zambe apambola bino mingi.
partout bolandaki biso soki oza na besoin ya kozwa contact na biso numéro na biso mpo na bapel ezali 082 249 0001 soki oza na whatsapp komela biso na numéro ya whatsapp 081 63 00070 bipa nyonso bolandaki biso soki nkolo na lola asali biso su grâce tokutani à la prochaine. Ciao. Ciao.